biso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalema mibu ebele. Mbote mpe boyei bolamu na bino bandeko balandi ya emission mokolo mwa lelo. Bino baye bopesaka biso lisusu bongo ntango mpe ngonga ya kolandaka biso ntango nyonso na nzela ya chaîne na bino Vuvamu Television, chaîne ya yambo ya bayindo, chaîne oyo ekelama na ntina ya koluka kolamusa makanisi ya bayindo. Ya solo, ntango nyonso tolobaka ete emission na bino mokolo mwa lelo ekoyaka kati ya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino, na ntina ya kolimbolela bino manaka na biso bayindo, lolenge yango etambolaka konela bongo calendrier na biso africain. Oyo calendrier na biso eyali bongo na bokeseni elongo na calendrier ya bapaya, calendrier greco-romain. Ya solo, mokolo mwa lelo na manaka na biso toali bongo nsona mwa misato na sanza ya mibale na bopemi ya yambo na mobu 132, wana kolandela bongo manaka na biso. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, eye toali bongo mokolo ya poso to mpe bongo samedi le 24 octobre 2020. Tokobalisaka yango mpo na nini? Mpo ete bososoli ya malonga ekoka kozalaka na manaka na biso mpe kobalisaka na manaka ya bapaya. Ya solo, kona bongo mokolo yango ya lelo na calendrier ya bapaya, nini yango elekaki to esengi bongo toyeba nini mokolo ya lelo le 24 octobre 1945? Ezalaki bongo sortie officielle ya Nations Unies, oyo tobengaka lelo ONU. Kasi yambo na yango ekoma bongo ONU, ezalaka bongo Société de Nations. ONU, rôle na bango ezali mpona koluka bolamu. Kasi biso awa na mboka na biso Congo, ONU mpe esi akoma. Kasi toluka koyeba eloko nini ya malonga oyo ONU asali mpona mboka na biso Congo. Tomoni yango te. Uta bango baya kino lelo, tomoni yango te. Yango oyo, bandeko balandi, tolobaka ntango nyonso ete na nzela ya chaîne na bino Vuvamu, bokodécouvrir ebele ya makambo oyo tozangi koyeba. Kaka na kati ya mokolo yango, le 24 octobre, sika na 1964, kuna na ekolo Zambie, oyo babandaki kobenga na ntango wana Rhodésie du Nord, bazwaki ya bango indépendance, bazwaki ya bango bonsomi. Lelo bazali kosepela bongo 56e anniversaire ya bonsomi na bango. Kasi est-ce ya solo mpenza mboka Zambie lelo bazali bongo na bonsomi? Pamba te moto akomi somi ali moto oyo adépendaka lisusu te. Sika awa totala bongo ekolo Zambie, est-ce bazali na bonsomi? Yango tolobaka ntango nyonso ete bakonzi bolamukaka. Moto azali nsomi ali moto oyo amidépendaka na ye moko, kasi na bato mosusu te. Kasi kino lelo toli kokoba kodépendre na bango, seke toali na yeno te bonsomi. Bonsomi wana ezalaki ya mikanda. Sika awa toluka bonsomi réel oyo esengi tokóma mpenza baresponsable ya maye manso oyo tokosalaka mpona bamboka na biso. Mpe toleka koyeba lisusu ete kaka na kati ya mokolo yango, le 24 octobre, sika awa na 2005, ezalaki bongo liwa to mpe kufa ya ndeko Rosa Park. Kasi tolobeli ye mpo na nini? Tolobeli ye pamba te asalaki ezaleli moko ya barévolutionnaire na ntango wana kuna na mboka États-Unis. Jeune fille oyo, elenge mwasi oyo Rosa, aboyaka kotikela mondele moko place na kati ya motuka. Ezalaki bongo le 1er décembre 1955. Na ntango wana mindele bazalaki na badroit na bango, akoki koya mpe esika moyindo azali, alongoli moyindo ya koti, asali nyonso oyo alingi. Yango esengi biso toyeba ete peuple moko te to loposo moko te ali likolo ya baninga, surtout biso bayindo. Tomikitisaka te. Tomoni mondele, toali kolenga te. Tomoni loposo motani, loposo bayi nyonso tokomona, toali kolenga te. Toyeba ete biso nyonso toali bongo lolenge moko. Kutu biso nde bana ya yambo tata mokelakela, toali bongo likolo na bango. Ezaleli wana ezali malamu mingi nde ntina oyo tolobeli bango o mokolo malelo. Kasi tolobaka ntango nyonso ete tokolekaka te soki totombeli te bambotama elamu na baye banso oyo babotama bongo mokolo malelo. Nde bino banso baye bobotama mokolo malelo, bisika boyali kolanda biso, totombeli na bino bambotama elamu. Kimia ya Nzambe ya bakoko ekoka bokozala okati ya mabota na bino mpe epesa bino lisusu mikolo ebele na bomoi. Kasi kolanda bongo lisenga na bino nde mokolo mwa lelo tolingelaki mpo na bino video du jour. Bolanda yango lisusu na bokebi, tokokutana na nsima na yango. Congolais ini daleso ini daleso kurubende pandase rofonofo rombakibe kukulebo sene kukokapa dalape bierema asene ilebe dazalaba sacra negra serise mwene tusasosali mwene leze mapeli rase nurabo Matondo mingi touti kolanda bongo video du jour na biso na kolika ete toseki kasi biso tolobaka ntango nyonso ete tosekaka te kasi tolukaka koyeba ya ntina nini ebimi to ya liteya ezali nini na video oyo toli kolanda. Tomoni mwana wana ayembi hymne national, nzembo ya lokumu ya mboka. Ayembi yango lolenge ye ayokelaka, pamba te ezali mpe lisusu na minoko ya bapaya. Yango tolobaka ntango nyonso ete nzembo ya lokumu ya mboka esengeli ezala na minoko na biso moko, mpo na bana na biso bakolo toyeba lolenge tokoki koyembela mpe maye nini ezali bongo kobima na kati ya loyembo wana. Nde yango tolobaka ntango nyonso ete bozalaka branche na chaîne na bino Mvongo Television, nde esika tokoyeba ebele ya mai oyo tozali koyeba. Kimia ya Nzambe ya bakoko ekoka kozala kati na mabota na bino. Tokutani mpo na biso na bino lisusu na mbala ya nsima. Mokili na biso manaka ya baindo calendrier africain manaka ya baindo toyeba yango totosa yango tosalela yango yango ya biso toyeba yango totosa yango tosalela yango yango ya biso ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele.